biso ke mwana za na valeur te na mokili nani yo nani po ya ko déterminer futur ya Dawidi yo nani po ya ko benga mwana Shege na kuluna yo leta oza nani po loba ete futur du pays po to bonga po bana ngabake na classe na Mercedes ba atake bango na ba jalousie bana msute bana ona kotina bona prison buluwo kuna yo nani po na kima kitso na ba pesi yo lakisa biso combien de compagnie osali po ya ko loba na batu oyo ke o bana oyo bovana balabala ba Shege na zuyo occupation po na bino boya na ba compagnie boya ko sala yebisaka na moyen na bele compagnie au créer mais yebisaka na moyen na disons au créer na prison ngana koli na matadi zoki na prison za obeka comme 24-15 qu'est-ce signifie 24-15 c'est parce que za la prison te mais za cachot yango ba benga centre de détention bana batsaka bango na centre de détention mwana soka sali mabe okotsaya na centre de détention pour 24 heures ba parents ne ba ya ko se défendre soka buka ki manque ya bato yo para futa manque et puis mwana zonga na cité pour 24 heures du temps. Tu ne peux pas arrêter un enfant. Quand la jeunesse c'était pour plus de 24 heures. Sambisa bango, zomisa bango na cité, yeba pona nini basali ne makambuana. Bazana ba occupation te, ba parc na bango ba koyo ne kosaka na ba beta ballon na bango. Bino ba leta ba koyaka boy à les places to kota hôtel na biso awa. Flamingo na bino po ba ne kosala ka baba, ba bikobo na bino wana. Mwana récréation te mwana ko yela yo récréation opesi mwana occupation te mwana ko yela yo occupation ko créer bakamuna ndenge na ye ba jouer ezate bana ba créer ba jouer na ndenge na bango ba moni mwana yo ministre azala jouer ba ko yiba mwana ba jouer e kana e ko sala yo o passer nga azali ministre XYZ nazala ba garde corps bana na okanisa ngaba ke na prison na to sali bango bana batsaka bango na prison pour 24 heures du temps seulement. 24-15 signifie soki na kana ezali grave bakokanga ye pour 15 jours. Na 15 jours il faut battre pas juge akozwa décision akota na prison to bakozongisa na centre musu ya détention. Bana basalaka bango ba prison te. Auti na kuluna ota na prison bongo bimise na prison bongo akele na centre thérapie te thérapie toza nango besoin plus que ba prison mwana za ko yiba yeba pona za ko yiba akoloba pase ke na zangelaki na sina mwana nga mwana so yakala lingala facile na ser na batuni question pona nini osali bakambo oyo alakisi biso baleki na mibale une fille de 14 ans qu'est-ce qu'elle disait papa na ngai tala baleki na oyo soki na sali na nga boye te soki na se débrouiller na ngai te bakolia te bakomona bakokufa na yibaki na nga te na lokotaki na ngai kaka pardon papa botika nga babi non bato ya boye bazoyebisa kuluna bato ya boye bashege tokotia bango wapi bana ebele bazali na bulu wo babeteli bravo tolérance XYZ tolérance nga na yebi lakisa occupation ya bana oyo lakisa nga yo tolérance zero bana oyo ko okena kotika bango na baparale bango wapi lakisa nga dossier manifeste ya date de naissance ya bana oyo baparale bango de naissance bazali wapi bapara oyo basamba d'abord avant bano bakena bulu wo soki prison yango 20 prison bo créer. Prison oyo poto silisa kuluna kuluna bako silisa yango ntango ozopesa bana occupation na ba parke
kuluna bakosilisa yango tango babana oyo bapapa na bango bakoki kotemoke papa na nga asalaka na fonction publique bafutaki ye salaire na ye ayaki asombela biso bakushe na biso ya bajeune fille me kotia bana ngo na kuluna te ko parce que bayibi reye ba réseau bayibeli je parce que abandonné par ses propres parents. C'est nanga 5 sur 5. 5 sur 5 papa. Pesa est-ce que ba prison bazali kokotaka bana biso ba prison ngotosala l'inverse ba konzi yango ba salaire na baza kozwaka avant ba parents o bazozangela ko supporter bana bango ba salaire o e comme l'inverse parce que yo papa valeur na ndaku oyo nzambe aloba na mokanda ya Genèse était responsabilité yo Adamo ya kozwa soin ya kolia na mutoki ba papa oyo baza kotia mutoki na bango 3 mois 4 mois 6 mois baza kosala te aza na bana 5 bana oyo bako respecter papa na yo papa tango za incapable ya kofournir bango ba besoin primaire na bango ne fils que miliki ya pamba balabala ko se débrouiller na ndenge na bango olingi bakufa yo ministre za koleka wana aza kutela mba mo kaka mai ya jeep na yo sapu mbule betaki osopeli bango mai bana na kati baza koseka bana mike ya kuluna bazomona place bapoli mai bazomona bana ya yo ministre na kati ya jeep bazoseka bango hehe bapoli j'ai vu ça de mes propres yeux bana ya boye lobi bamoni mwana kwe wana bakokata ye mutu okoya koloba ete bamemi masumu oya koloba ete bazali bana ya mabe oya kotina basoda bakanga babatina na buluo mpona nini parce que yo olingi jeep no ntango ozoleka wana encombrement ezala te misu na ezali wapi yo sénateur mutu peuple avandi na kiti misu na ezali wapi yo mutu ya justice misu na ezali wapi yo mokonzi po ya koloba ete bovote nga su na tour ezali koya na ntango bana balabala boza 60 millions na pays wana yozwa 60 millions ya production division per capita bango basala microéconomie bakoki koyebisa yo okoki kozwa 10% ya 6 millions pourquoi pas otiango même na affaire sociale ya ville bayeba bacondition sociale oyo bana na bana fo bakota parce que mokanda ya nzambe elobeli ntango bozwaki mana kowelela ya tro te pokopa shekel kopa sakombi ekoka nango mpo na yo moko bolingi combien de kopa sakombi okotondisa lupango moko 15 jipe yo moko bamaputa ndenge na ndenge basapato kidikidi oza incapable ya kopartager le 1/10 mais bakuluna baleki mingi pourquoi pas tokende soko créer prison mosusu asa mabele wana totiaka bango na bakende okufela kuna ser na ngai bantu oyo oyo bazali na responsabilité nyonso bisika bakoki kozalela bazali lokola mutu akei na mai aza na aquarium ne na ndako azwi mbisi aye na ye na aquarium na ye atie bambisi yango parce que bakomi kose produire trop bamosusu alobi bakufa
me pa bo bango te abani ko kosa ke nazala motema malamu na lingo bo bambisi oyo te tikana za bambisi oyo basali ina ne deza na aquarium na ngai na ke ko zongi sabona mai aquarium na ya 1,50 m wana mbisa yeba isuko na jete oke ne ko zongi se na ebale si oke ya ko sacrifice ba ninga ne tuba mbisi ba ko doda yete ba prison na biso se na ngai mutu akosa yote eza ba aquarium énergie, un jeune garçon, une jeune fille, aucun ne retient à 20-50 mètres carrés pour une année, 2 ans, 3 ans. Et puis, tant qu'on bimise, on l'a dit, on sur la cité, qu'on a se débrouiller, on a place au Outa. On a le bagage qui n'a rien à voir pour un Sony, mais qu'on a recouvert sur la cité, place au Outi. C'est un aquarium, bon, on se balé. Abosani qu'on nager à longue distance. Abosani a eu comment se débrouiller. Parce qu'on me savait qu'on y a retiré les bilans qu'on y a. Prison à biso, bana ba yebi suko se débrouiller. Parce que na roboa ka mama kwa nga mama kaya bukuna. Jour ba ko bima, estomac ba ngo médecin sur la cité te. O te ba ngo na centre de thérapie. Préparer par mon temps, par exemple, dans la cité. Non, ma prison, c'est comme un grenier de crimes. Tous un monstre. Tous les décisions sont pas monstres. Bateau bazaka comme on a mana nyonso ya bango balia batonda. Nous avons des monstres dans notre société. Nous avons des monstres responsables. Nous avons des monstres bazaka ibera qui ont des responsabilités supérieures. Ce sont des monstres. Ça va, ma belle, ça n'a pas te comprendre. Nous ne savons même pas ce qui vous sacrifier. Nous